Nakanisi na yo na nga toyebi realite ya vie pe ya famille na biso. Mama akufa papa akufa mais totikala na ndeko ya mama Emilie Nzemba, mama moziki, mwasi motema pe makanisi ya tous pepele ya mbetolo. Nazwa ata moke nasolola na ye. Nga moko pe nakanisa, nazongisa mutu na nga, nakanisa mingi, nako repondre bino dans un mois. Merci. Sac na nga eza petit. Oko okoyikutana na nga na nzoto. Sila. Nazongi nake mosala. Nalingi ozala mokolo. Hein? Salela misu na yo. Merci na salela pe matoyi na yo. Merci na confiance. Merci. Merci, je vous laisse. Merci. Et, Monsieur Daddy, tosilisi makambo ya semeki bokilo nani tokomi na moment mosala nga nake bureau elingi eloba te tout le monde il faut bazala boye nde na Turquie. Eh, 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 yaya. Bokomela nini? Non, nga nake mosala. Obi kombo na lobengo à partir de Trésor Seng, Mère Kabish, yango nde bongi. Libala nde Ce soir, yango. na Ah lobengo non. Notre Ah, non, ce soir. Ah, bisous bébé. Yango. Ya litabisi dazi. Yaya. Ah non, makila eza kopanza. Mais nous olengani. Tafutaka moto esprit. Oyebi lokola nga nakoma kaka yo ozwa place na nga na ye awa. Namoni ozotremble tension loba tika kotatatatata. Yo oyebi grand sœur nde azalaka te. Lere wana ezali kaka cu cu cu. Yango nde evandi te. Ya ye nazwaki mama nakoma obange. Eh, tika yaya abangisaka te. Mais E moso azwi attitude ya bureau atie na ndako. Yo omonaki attitude oyo atiaki te. Kotisaka nde esprit. Tika. Mais ozwi mwa courage. Eh, ya solo. En tout cas, merci pour la courage. Nalobi bien. Oh. Ya moto na ye kotalo na salo si namoni pene ko mokole nga be c'est ça au joueur na nga nde ya terrain nde yeyo. En tout cas, omela nini? Nga na offrir yo lelo. Masanga ezalaki yaya asombaki eza na frigo. Yelanga 20 mpo ba courage oyo nazwi oyo eza ya ngai te. Toko ezanga te. Yelanga 20 nakolisa ngo. Banda bomelaki ba ti botiki ba kopo bongo bozozela nini ba chinois baya kosukola yango na compte ya 5 chantier sikoyo nasala na bako kopo naya kokuta yango te. Maman, eloko yo omoni ya koloba eza ba kopo ya ti tandis que ndaku ya mwana na yo na ya yo moko ezopela moto. Limbisa ngai, permettre nga juste pour 2 minutes s'il vous plait na expliquer yo oyo makambo mosusu bino bo comprendre te. Po wani obandaki na pardon te obandi na moto donc yo nde moto olingi osala lifelo awa. Bon ok pardon vandaka toswana muke. Ovandisa nga na makasi te et puis na ba ok wana nga na bota yo. Mama Cindy. Nayebi ok oyo ya respect na impolitesse ba ok ya laïque oyo bokoma na lokolo na ba ok oyo bakoma na ba na ba bande normale ezalaka ndenge moko te. Tango olingi oloba na maman na yo oyo aboti yo apesi yo vie asali yo lelo okoma mutu pantalon apesi yo na conscience fashion eye okomi na fashion polo ebimi olati polo okoki koloba na ye na manière olobi wana? S'il vous plait maman eza na ndenge ya mabe te. Nazo kende wenze sanoki. Wenze oyo ozo kende soki na ba heure oyo mbongo wana oyo ozo zua mbongo wana po okende nango wenze mbongo wana ezo wuta pa ya Theresia ezo wuta pa beau frère ya po na ndaku na bango alors comment est ce que bino yo na papa bolinga botia mbri na ba conscience na bango surtout ya mwana S'il vous plait yaya maman vanda no pardon toza bana ata babi ke munoko mukolo elumba solo eloba maloba bien mwana muke pe abeta pe mbunda bakolo pe babinaka mama pardon. Obetela yango na Zaiko te, obetela yango awa te. Tango boza na posa boloba na ngai. Et puis bino nanu nde boza boloba na ngai nini? Eh? Boza na nanu makambo ya koloba na ngai te po ngai nde nayebi bino. Yo nanu ndenge oza boye. Ti ovandisi nga. Bozobeta kaka tolo Theresia Theresia. Si yo na Patricia Ngimbi, yo kutu wa mukone ya deux jours. Yo na Tete Konde bobotama jour moko. Nde esali ke ba dependaka na bango moko. Jamais akoki kozwa mama na ye avandisa ye mpo aloba na ye ba n'importe quoi oyo yo na Babi bosangani mpo boloba na nga. Yo ntango nga nabotaka yo. Mama ya Bob Tutalamu azui nanu kutu zemi na ye te mais lelo ye na Tete Konde bakoma ba migroso bazo teka kabelo na Angola. Yo lelo ovandi kaka awa l'homme restera s'attachera à ses parents po oya kokangama nga na nzoto olingi oloba na nga nini? Therèse ya soit disant apo na noke na bango wapi? Soit disant tant que ngai. Yoka pe soni tango oloba makambo ya bongo. Tala eloko alinga ayokisa nga soni. Yo oyokisa nga soni na ndaku na nga tala moto atambolaki na bakangi ye banzete awa ti 3 ans yo kotambola nana longoli bilamba bozongisa bilamba keba nayebisi yo ozomona bana na yo soit disant bana bana na yo fo bavandisa nga bana na yo bakovandisa nga te mpo bapesa nga soki mpe maloba ya Therese oka bakotela Therese bazokotela po donc ngai bato bakobanga nga bato mosika papa mama ndenge aza awa bandeko na ye bawani ya mila na paris bazwa bacostume baepe makese bazwa bacostume na paris bandeko na yo costume oyo bakozwa bango bato babotelanga Therese babotelanga Therese mais non mama yo kobenga solo eza mwana nani tomila bandeko na ye na paris ata niko azwi azwi veste etali nga te nga mabotelaki nga te nga nazokende wenze bango bakanga nga baloba na nga chéri bino bosangani po bozwa mwasi na nga motu boboti biso mpo na nini pardon toza bana mpe si tokoli soki omoni okoli mwasi akendaka okanga na mobali na yo bosali bafamille mais tika mpe tika mpe zela mopeka tolike petre na bia likukuma boye mobali oyo okakola mingi botika bon frère po a vivre librement na mwasi na ye kende libongo bakokanga kende libongo bakokanga nga nakei mwasi ya thomson wana lero oyo apesi bakomposo mama obota nga ezokangisaolobaka incomprehension te mais non ezalaka te ma papa yo ozotiela nga monoko yo otiela monoko te mama yo ofandi na papa awa ti boboti biso nani yo papa ozwaka koya nani yango motu alinga azwa akati bato papa permeta ye bon sikoyo nayokola kosauvegarde baprofession nyonso bagrade nyonso yaya aza nango na mosala il faut kokata batrompe oh non nga naondima makambo te babi kolinga tobetaka lunga di mofuma namona kaka mibale en plus papa yokamusanga oza père de famille mais makambo mosusu okoka kos'impose devant mama te mpo na nini mwasi oyo abali babali officiellement bapesi ye mbongo akende okata batrompe ne mpo na nini na to nini oyo oloba papa po papa fanda kaka fanda fanda yoka tika kaka eza makambo azoloba azoloba voilà babi tu as raison mon fils vraiment desordre nyonso eza mama na yo kalunga oyebi ke koma osala soni bato nyonso kalunga kalunga mais kalunga alingi nini na vie ya, ya, ya theresia lobela ye mpe te papa yo mokonzi ya ndako te mais nakoloba ndeni bino bozo apuye nga te ondobanga no mama banda soki yamado ye mpe na balabala oyo koma obanga ye kaka banda soma nini yamado yamado meilleur couple apo apesa valeur fini na balabala abala lokola therese ndenge apo abala mais kalunga kaka kalunga kaka desi kabesa na france même mo général grade akumbu yaya na saint kumbu tala ndenge abala mwasi général grade akumbu abala marie claire mais soki de eh, eh, pardon nani général abala maviki maître shoda akumbu ye marie claire ozomona ba yves malala bango nyonso bayebi mais eh, problème eza eloko ezoboma libala ya therese eza mama na bino kalunga papa yo moko zwa zwa charge kamonga mais soki nalobi boye mona kalunga akelama na bebele epuis libala soki ya therese okufa eza mpona kalunga puiske ye nde mutu azosalaka esonga nalobi boye ye kuna alobi boye boyebi ke mama na bino meme ti abota bino akatela bino mangala kalunga aza mwasi oyo ngai nabali na pasi moto akokabula ngai na ye aza te kaka boye kaka boye ya de loin kaka boye oza impoli oza devant mama nazoba kaka boye oza impoli oza impoli yaka moto asukisi impolitesse te moto alibosa bandi yango eza nani yo te moto bandi yango pardon bokola bokola te ngai nayebi so moto asala komisi 18 ans abimaka donc mpo na yo ndenge oza wana ozokana lelo soki bolie lelo nyonso balakaka lelo soki bolie longola nkombo na nga Teresa Teresa yo okendaka na maternité yo ah. yo okenda na maternité Teresa Teresa yo mema 9 mois ah, nga na lieme bana kalunga ndenge ozokabela biso bana oyo nyonso amoni akoli ah. Abimi akei. Donc soki nabosanaki saki te, na ngai nayeba complicité na bino te. Makita na bino nyonso bosalaka eza zero. Moto akolonga nga aza te. Nga nde maîtresse ya ndako. Makita bosali. Eh, eh, makita na bino nyonso bosali eza zero. Bokolonga ngai te. Oyoki? Babi yo makambo ezosala na lava. Babota bana mais mais jamais moto akobota motema mwana. Motema eza lokola plaque. Motema yoka nzaba basalaka nini? Eh. Ntango obotali batindeli yo code kende motema. Kende ko récupérer ngo na monnaie gras, kende ko récupérer na advance. Mais bozozwa mwasi na bozozwa kalunga motu ya bino. Eh, kizozo la dernière fois. Aloba lelo tolia tokolia lelo. Hmm. Tokolia. Nazozwa autorité take mobali. Tika na. Tika bozoba. Na préfère ozwa te soki manike okonzi ta mwasi na yo. Obangaki azala mwasi na yo ti obanga banga ye ya soni na famille oyo na ndako na yo te c'est inacceptable alobi ya babi te yaka yo oza mwana mobali je suis désolé désolé te yaka babi ofoloka église moko mpena bamonaka bamona mpenaki kalunga asalanga boye nini epuis mwana oyo azwango ngambo nayebaka eza theresia okotala lava likukuma lokola abotama na depa makala okotala babi mokuse lokola bato ya mpiri bakuba epuis tala kalunga eza kaka therese moto azwa kombo na ngai therese anongi mais babi tala babi aza nanu kitoko makasi te mokuse mais kombo ya mboka mabe piedi pinju oyo wana mosusu alava lobelo matu pipa mwana mwasi bapesi kombo ya mwana bali ya famille na bino mpona nini eza clair te fo tosesa adn après avoir adn tosesi césarienne bana wana fo bayeba na yanga biyanga te lobi naleli na pondo madesu na loso ederange estomac ale lelo kalunga loba nalia te likolo ya bango bana mosusu mpe ye kalunga ntango olaki bato obimi bima mbala moko nayebisaki yo ngai na tokobebana jamais mpo na mambo ya mbongo tolukaka mbongo yango omoni navandi na bino invité yo awa epa germaine mbidi aza mpe femme d'affaires lokola biso masolo ya mbongo babeta yango kaka na bato ya mbongo mama ngai no toyebani lelo te ngai no tobandi kodefisa na mbongo lelo te ngai nadefisa yo 50 000 dollars ofutanga sans problème ya ngai na yo c'est vrai ke ngai mpe nadefaki yo mbongo mais ezalaki faute na ngai te parce que ezalaki erreur ya banque babanke okomi okotisa bato na baproblème ngai nake na verse mbongo na yo or nasali erreur ya chiffre moko eke na compte ya moto mosusu ds pamba te nabengi yo nabengi yo mpona obandela susu kopesanga compte bancaire na yo ntango mosusu ngai nde nde nasaki erreur wana ese répéte lisusu te parce que ntango nabengi meme rachel rachel mwana mado kitoko azalaka na, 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 na londres nabengi ye na mobali na ye eli na explike ke non eskaka oyo tozalaka na ye bien tokomi kokóma neti bato moko mopota likolo ya mamba mbongo meme mado kitoko asepeli nango te ds na nga makambo ya mbongo esukaka na mbongo limbisanga vraiment mpo na erreur oyo esalemaki ekose répéter lisusu te voilà eloo nakoloba no yango wana merci vraiment via c'est vrai qu'on est des amis des amis de longue date euh, tokoki koswana te ndenge elekelaki biso wana mais sans te mentir ma copine j'avais vraiment besoin d'argent tellement besoin oyebi ke bacontener na ngai ekangamaki mais eza kaka mama germaine mide kaka oya biso moko wana ya jakarta mais c'est grâce na ye nde kaka na dedone ye biloko na nga sinon mais na ngai naza perdante ma chérie mais ce qui est déplorable moto ya sécurité na yo vraiment akoma ti na niveau koya kosimbanga na nzoto malgré lolenge oyo nayelaki est ce que vraiment il pouvait faire ça c'est pas grave mama limbisa ye ok d'accord on se pardonne alors eh, toi aussi ma meilleure amie queen pardonne-moi je te pardonne merci maintenant je te donne mon numéro de compte là toi-même tu dois il faut conseiller grande sœur babi nana na ngwa ya na pour que mariage make non oza tumake non la bouche autorisée akomi yango mpe cour suprême oyo mikolo ye kolo justice. Akomi mwa mariage yanga na Theresia. Lempika Beyata. Il faut la délégation. Balempika Beyata Tendela. Ba Patrick Koza. Ba Randy Dangalia pour autrement dire Randall. Bauta poto baya. Tala rondon napesa ya na bien. Bafandisi mama, mama Charlie, mama Mel Chala, Chiku. Oyo aza ma présidente ya femme sage ya Scandinavie. Tala délégation ya bamama Jackie. Bautaka na Suède, na Stockholm baya mariage wana. Omoni mais ozomela trop ta sorte. Il faut conseiller na yo. Ce n'est pas une bonne idée loba Ce n'est pas une bonne idée. Bof, nayebi ke eza bonne idée. Mais komela mpe boye ebele boza nango solution. Pona ozomela yango ebele boye, nayebi te soki olia su malamu. Po ekokimisa appétit. Alors ntango ekimisa appétit, okolia malamu te, ekelukelo malade. Alors, oyo grande sœur na nga azosala, nayebi te soki na explique yango ndenge. Nazoyeba te soki grande sœur na nga eza problème. Nazoyaka mpona rejoindre awa. Coup de fil ya bienvenu Mwanza na Paris. Bavandi ye na tonton du tompo seki. Obike sango eke ti na Paris, eke ti États-Unis. Ce que tu as fait conseiller. Mais bon, na conseiller na façon nyonso. Tokomi ti na point akomofinga ngai mpo na mso elamba asombelaka ngai mpo azo nourrir famille mobimba mpo azolekisa famille mobimba nazo comprendre te eleki na ngai. Tozomona panza awa. Naozela monsieur Léon Nzau. Léon Nzau, oyo na poto. Mobali ya Kalidi Nzau. Voilà, mokolo ya mariage, obandi nanga vie. Namoni vie vie api Nzau na ye Léon Nzau. Naozela. Bakokana makasi. Avant de kokona. Oh, nakotinda bango bato bazosala na soki ayoki ye te kokoza. Oyo azosala nga. Oyo ya na bino osala nga te. Nga na boye na bino. C'est l'inacceptable. Nga na bala ye. Moto moko accepte yango te bo. Okande biso noko mona nga bonde na boye na bo komona nga boa mobali lokola c'est l'inacceptable. Moto moko accepte makambo oyo te. Ndenge oza bobofu wa mobali neti nga mobali nakoki koaccepte eloko ya bongo te grande sœur na nga azoluka asala mais non. Ah, napesi omoni napesi Belinda mokobi BM mokobi Belinda abi le parfum mwasi akomi orgueilleuse mpo akomi kozala akomi kozwa mbongo mais na poto basi basalaka mosala bazalaka orgueilleuse te lokola ya na ye nayebaki mosala nango na blanchard ye mpo asala. Ok, merci beaucoup. Bof, nga na soki na zazo. Alors aleta mwa Ako mokonzi kende kosengi mbongo bavoyage ebele. Merci. Oyo nyonso mpe kaka bateresa kaka nazonga siko makolo na babofu mpe kolela lela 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 mwa mwasi moko mwa mbai balelaka lelaka te longba kuna mpe biloko ya nsima. Nazomona nti sikoyo meme yo ozo comprendre te comment c'est possible mwasi ya libala oyo babali officiellement bahonore na famille mokili mobimba eyeba bapesi lo mbongo donc mpona kosauvegarde promotion na yo vie professionnelle na yo otrouve malamu okatisa batrompe oyebiki ye Therese aire moko boye azosola badimension m mosusu ozo comprendre te. Nga na naso mwa mokie. Oza mwana mokie te, oza mwana mokie te. Donc ntango nazoloba boye, faut comprendre ya Theresia yaya ata yo moko nde oza boye lelo obali mobali na yo apesi yo mbo apesi yo mbongo okomi na baniveau okokoma na mosala na yo mobali naza na mbongo. Nga sikoyo eloko nga namona mabe na ndeni mpo ya Therese aboti nanu mwana mobali te. Voilà. Nani akoherite bi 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 biloko nyonso biloko na bango. Vraiment. Nalinga moto asisi yo nini te asisi yo nini te asisela maloba te. Basisi yo maloba te. Tu parles en syllabe ozoloba a po bimisa be na nsima. Oyeba te aboti mwana mobali te malgré tout aza ba basi mais mwana mobali na vie ezalaka vraiment important. Voilà neti biso na famille tozwa grâce bozwa grâce ya Therese abimi nga nalandi yo oye na nsima donc eza grâce. Grâce kozwa mwana mobali ya mokusa aleki ntaba na elengi na famille na bino eh. Neti ngai donc remplaçant désigné ya papa lelo un jour contre temps, même pas grande sœur Thérèse, contre temps kanangi kananga prêtre na famille oyo mokili eyebi. Sikoyo mobali na olobi nini yango ya po alobi nini po apesa mbongo ni nyonso. Papa Nzube! Papa Nzube! Mami! Mama. Papa Nzube. Mama. Nabimi naketika cocotte. Po azokende internat lelo. Azokanta lelo? Mais oui, je t'avais dit hier, non? Te eza palpitation moto esali ngai yango nabusani makambo nyonso. Papa Nzube. Mami. Ah ngai nazokende. Komeka kokotisa moto na lopango te. Maître, namoni maître pe ya komite lelo kobanda ntongo ti sikoyo namoni ye te. Kokotisa moto te lokola maître Furugani aza te. Ozoyoka na bakombo moko boye bokenda kozwa na ye ba te. Ndenge eza wana soki moto aye mama aza te, leki ya mama aza te, koyamba moto te. Hein? Ozomona jour wana tozalaki na yo tant touti komona petit frère ya Smith Kanik le réaliste tozongi boye bokilo wana azalaka wana papa papa, papa ya, ya babof mais oui oyebi ke yo omona makambo se passe wana après wana nakenda kotrouve bof apo beau frère na trouva bof apo biso mbala mfasi moto osola boye mais na biso kino namona bof wana nayoka motema pasi tala niveau amelela sky du jamais vu baa nayeba ye na vie na ngai depuis balinga na teresa namoni naomela sky bongo te abeta vodka abeta jack abeta jibi masa ndenge nini paso paso ndenge nini ko babi obeta bien te na nde oyo obeta bien te botemi lokola ndaka bapaya boye nabi na mwa zagi no tellement oyo plutôt tobetaka no bien yango moke na dose kimo moke. En plus oyebi ke madame madame na yo eh? Ma fille. Ma vie oyebi ke aza moto ya tension. Nayebi ke mama asalaka moto ya tension. Mais mpo nini ozo respecte régime na ye te? Okolamba biloko otie mungwa, olingi ya na nga kufa? Mongo elekaki eh. Mais nayebi te. Yoka ndenge eza na so olambi biloko na ye ah. Soki okoka te longola biloko ni sa mungwa, ye moko ntango akoya akotia na mesure na ye. Merci mama, bolimbisi vraiment mpona wana lodimbisa ngai. Osaleli ye biloko ni ndenge alingaka mpo aza moto akovanda nzala te. Hein? Ah. Sa mosala na yo bien. Oyebi ke mosala oyo nde elesaka yo. Ah, nayebi. Osepela balongola yo. Te mama. Prends garde. Tiens. Mama alobi na prends garde. Je dis ah. tiens. Oh. Memela mwana basaki. Ah, merci. Bongo prends garde yango nayebisaki yo ya mdelo. Nga nakanisi. Nalobi nde batela mosala, sala attention na mosala na yo. Mama, eloko moko nakoki koloba. Encore. Nga ndenge lukamata nga na mosala oyo. Nga naza mokolo. Nakoki kosala bavantire na mosala oyo te. Yo moko leki ya mama luza kopesa nga luzitu na kati ya ndako oyo. Mais comment fait-il Sila? Excuse mama. Sila na kati ya ndako ya kuma lokola ye mwana. Asa obianga yo mama. Bongo Sila ozobenga Sila pona. Tu es impoli hein? Tu sais? Lodimbisa ngai. Bon, ma Sila. Nazo comprendre te akumisa nga lokola mwana moke, lokola mwana na ye. Soko likambo akoyiba ndenge akoki koloba na nga te. Soki na contre temps oyo tyanga baplan fo opanza sango kilikili. Oh, napanzi sango banani? Alava yoyebi babi ayi moto na nga depuis nauta ngele na ye na kin aotyanga mwa poi mwa contre temps yoyebi okodyanga mwa plan boye atyo mwa basket atyo mwa jean mitiki fa panza ngo sango pa tout le monde pecho ya coin oyo pecho ayi vrai mokuse. Bongisa mpe ta lingala. Eh! Osowumeli mpe awa te apaja te ndenge nga abika trop kote kuna fo comprendre ke pecho ayi vrai mokuse ta pecho ayi demi pain ni mboto ni kisungi demi pain simple. Eza lokola ozobeta lisolo ya moto akata lokolo, lisolo ya sapali mpesa moto akata na lokolo. Donc quand tu parles de bato baya chétif, bato baya mikuse na présence tanga esalaka nga bien te. Sango mpe poa nini soki mpe moto apesi alava leki na ngai petio na asengi nga plan na explique ke non eza pa weya nga nalobi nete ke non na ngai. Bobebobisa mpe ya ye mpe yo so otie moto plein fo opanza moto sango kilikili mapeco mokusa manke ere moko boye tosola be soki mpe plan yebaka mpe kozongisa mwa deux jours na ndenge akini deux jours ozongisi plan obeta yango trois fois consécutive. Mais nabi ngai moto nazali na contre temps ere oyo edeke moto fo dose. Abandi konganga tandis que ngai naza mokolo nakoki kosepela nango te mama. Nous sommes les animaux, tozali bato. Nasenga ye une minute nabinga ndeko na nga keno mokendeabuya. Ok, nayoki. Afingi nga mama. Ah, ça va, ntango ya koresoudre yango soki nazongi. Zwa saki naoke na otika mo soki na ye na oresoudre makambo wana. On y va maman, je suis en retard. Ok, ça nous ça bien. Mama, wana pa nga lubanga te là c'est un truc tout fla, na kusala ngo tout complet. Master, ekufeli yango ti oza master na ngai eh? Petit wana kobunga te tokende sikoyo nake fo na blame petit wana gaze ye nalakisaki ngai ngai nde mo napesi ye plan ye akobungela yo te babiki ngai naboyaka boloko na mbokola naboya boloko mpe nakonyata petit wana mpo lokutu no bakokanga yo ah blame ye me kosimbela nzoto te eza infraction ah. te yo moko gaze ke nga koloba ne te yo moko gaze ke yo koloba ne te nga koloba ne te mpo na kobeta petit oyo bamouvement bato bakondima te ah. na kobeta 10 mouvement je dis bien 10 na bato bapemene bamona 2 mpo na kobeta na vitesse ah. biso gaze ke petit te nga nano topeba de Londres avec papa. Bon, tu savais pas Je voyais pas trop bien. Ah. Tellement il a porté les chapeaux. Eh, c'est papa colonel Bonabo. Ouais, ouais, le mari de maman Cécile. Maman Cécile, ouais, ouais, en Allemagne. Ok. Ah ouais, je m'en souviens, le mari de maman Cécile. Hein. Oui, et pourquoi on l'appelle comme ça euh, Papa m'avait dit c'est pour euh, parce qu'il ressemble à, à, um. à, la femme de mon boutou. Ah, ouais, maman Cécile. Mais ici, il a pris du poids. Vraiment. Il est devenu comme papa. Je peux entrer Oui, papa. Oui. Ça va Ça va. Vous allez bien Oui, ça va. Bien réveillé Très bien. Ah, le nous dimanche, on va faire un petit crochet. Tokende na Kinkole. Ouais. On va le manger les maboquets. Alors, on va les manger quoi Les maboquets. ah, ah, où est partie votre grande soeur Elle est sortie avec papa Phénomène. Alors, oyo eza ba otokola esepelisa. Donc, ozwa yango bokola yango na voiture. Donc, tu prends ça comme ça, tu vois, tu ouvres comme ça et puis, ouais. hein, tu vois donc, pas, tu fais comme ça, ta, et allez. Tu mets dans la voiture comme ça par exemple, tu vois, comme ça par exemple. Taya. Okay. Tu vois Et c'est ça, c'est quoi Ouais, c'est bien, c'est bien écrit là-bas, non La chaîne congolaise numéro 1 sur, sur YouTube. Voilà, sur Attention, attention, baby. Orango elengisaka pe te. Sila. Olibwaka mwasi kitoko. Merci. Bongo olali bani? Yo fatigue kaka. Où tu as Non, nauti mosala. Omoni tala, omoni ba moment mosusu ko. Basi kitoko kolala boye te. Esengo ya mwasi otikali na sous-vêtement olali na mbetu to lokolo mais eza ndako na yo mama. Noki kutu molungi olati singlet. Et puis banda nayeba yo namonaka une fille sérieuse ondire makambo mosusu okipaka na yo te. Neti na comprendre te noki kaka maboko esimbi nga. Yaka. Yaka bebe yaka. Nalembi. Telema chérie yaka. Nalembi na kotelema. Yaka nanu. Nalembi dadi. Yaka. Nalembi te. Nalembi. Bien, yaka. Yaka chérie yaka. Yaka, yaka tosala na chambre yaka. ndimela nga so na oloba longa nasisa bafete bambala ebele moi papi ndala amuta qualité selelo mwa qualité evite se bebe boye nini yango topesapesa bato pardon yo okamwisa ngai naloba no yango oyo alobi yaya pardon makambo ebandaka nde wana mpo oyo obengisa 30 personnes oka a bakomi 40 50 personnes donc il faut kaka oprévenir nayoki bi nga nabenga 50 personnes heure yango botya bopesaka deja mbongo bokoye te ezalaki nde Noza te. Ozala. Ocontribue ozala. Efe ba. Ah, bino baba mabe bino babengalisa moko niveau ngo na bino nakoloba te tomela non pardon. Noza te. Tozobela ebeka lisusu. Mpona bainvite na ata mwa 5. Osimbi mwa kayabu na ozoba. Alors na non konyokama te. Baza Mireille la fine bazela biso. Ndenge eza boye. Non tobanda na koluka mwana et puis makambo se oyo esa. Na opemise te. Ye la fille ya Zoe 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 moye. Non, to raté bino pardon, botika soki pemezalaka. Moto mpo ani kozalaka boye bilobela nini? Osalelanga tangawisi ozoforce bilobela pardon pardon. Esa mpe bolinga. Yo to le 15 Le 15 yango otuna. Ntango mosusu le 1er avril. Ah, le 1er avril ya nini? Misu no emoni te ke esila na dadi. Yes, mais place babimi awa eza hotel. Ah, sikoyo oapprendre na entre biso awa. Ah, tobi ke eza Mwana ngai hotel. Nzambe. Ya flat hotel na restaurant pa Germaine Mbidi. Et bon point toloba ke non il faut ça sa fête anniversaire awa. Bino moni temba te te temela mwasi na mobali. Bosala moko ba mike boye. Ah, beta mazo mosusu yaya. Oyo ata molimo mosantu ekangi ngai lobi na ntongo naza pa melina sila ofanda pa melina yebi te Zala pa melino ke sani. Mama e yaya Sophie obiki mwasi asila motema mabe nde eza boye melina azwa sila mona nde tovandi boye sila avanda pa melina donc azoliesa ye azolatisa ye apesi ye place ya kolala mpo ni kopesa moninga mpasi ya makasi na motema boye mpo ni kofuta moninga na boye mpenza elekanga te yaya wana mpenza nde aza bata molimo soki akangi nga na otema na ntongo telanga na air soki mpe 22 ebeti na okende na ngai Yaya, oke kuna. Te zero nayebisa yo. C'est bien bon okende. Est-ce que wana preuve? Oyo omemela Melino obi te preuve yango oyo. Okangi bango photo. Te Sophie, obi kokanga mabe yo. Eh, taba Sophie. Preuve nini oyo olukela nga oyo namoni ezali na misu na ngai. Nati maneti. Soki ozoki mobali na nga pa boye, oyebisa nga te. Omoni ngai na baye bino so confiance na bino te. Soki mambongo ya partout. Te Tina, pas jusque là. Boni boye ko? Tomela nanu. Okomi nini yango, hein? Sikoyo bango osala nini? Ma oloba mabe. Ayaya. Oloba mabe, Yo oloba ata mabe. oloba, moni nde eza boye ko, ata bosangani, ata bomati bokiti. Mbeye, Lobi na tongo, mama. Te yaya nini yango boye esilaka te. Nakodefa ata 1000 francs ngai, nakodefa ata 1000 francs na capable na okepa. Eh, boni boye ko? Ndenge elekisela kwa boye boye. Bino bobishoka bolingo te eh. Eh. Toyoki yo tomela nanu pardon. Nasi mposa kuta omela esili ngai. Toyelaki mpe makambo wana te. Esila te, toyaki omela te. Toyaki makambo ya feti, toyelaki makambo wana te. Solo eleki melina, mwasi pongola misu. Mela na motema. Ah te. Na sikoyo oyo bapona nako makambo oloba. Ezalaka te mbe, boni boye. Yaya soki elobi okelobi awa toza na mafi. Oza na raison ya koloba mpo omona misu me mela mayi mpe okita motema te. Lona esilaka te. Oyebi ke tozalaki na mwa bisengo na biso boye mpo kuma pape azongi epaster na kati ya bima nga nakoti duti nga oyebisaki ngai tout de suite hier naokende masolo wana ya, ya, ya gervais katende voilà nazoseka kutu ngai bisi mwasi nde mere ngai bi ah ya solo mpena kuma pape est ce que banzete ya tangawisi non non il y a des problèmes sérieux kokasa te na ye akosaka lelo ntango kaka yo déplace oke recouvrement wana mon frère mais makambo eleki na nsima no oyebi te oh bisengo kaka bisengo bisengo ebebaki bisengo ebebaki mon frère ebebaki makasi na nsima na yo na absence na yo wana bapolisier baye or ke na fete ya madame fete wapi oh madame veya te oui fete wapi fete anniversaire ah oui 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 please oui banongonongo ebimi bon tozwi information dernier tomoni kaka bapolisier baye bazwi madame bake na ye bakende pour mais nazo comprendre te dadi pardon c'était écoutez tovandi baye bazwi madame bake na ye donc bato bakompagne madame place bapolisier babimaki ye ezalaki noraland o wapi noralandu o wapi oyo ya dizi bango bato bayeli biso sango or ke mokolo anniversaire ya madame oyebi copine oyo ya, ya madame via oyo azalaka mwa nzoto boye baswanaka na madame boye baswani baswani basali réconciliation na feti mpe azalaka après fete ntango azongi na ndako na ye abandi bamalaise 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 akoti hôpital nsima mikolo akufi hmm. après baye kosala bankete ke basali babiloko na bango baexamen basalaka wana bamoni kakufaki na, na poison basali baanalyse babia ennemi ya vie donc vie atielaki ye poison na mokolo ya fete anniversaire mais preuve eza wapi qu'est-ce qui prouve que poison ye eliaki euti pa madame ah, wana ekomi sikoyo makambo ya leta leta kosala mosala kitoko mon frère tokende il faut benga bamaitre bozala baavocat ya compagnie dadi avant mona ngai il fallait d'abord appeler les avocats ah. melina aza wapi euh, sois gentil yo bani na melina pourquoi mais mais toi tu es marié mon frère okotunaka melina te non melina ah, non aza leki ya madame yo yo na melina ngai naye kozwa yo tokende toyeba eloko nini ezoleka kuna mpo bakendeki na elelo mais non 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 ube otikala na yo eh, soki eh, yakokende phénomène oh boni boye ko oza wapi ya kotuna melina tokoyebisa mwasi mama non otuna melina non mon frère naotuna ye na sens ya mabe te na sens ki ye aza leki ya madame etali yo te yo kende kolanda etali mpe yo te dadi oh. mais etali yo mpe te mais mon frère qu'est-ce qu'il y a En tout cas, au lieu benga ngai fallait kobenga ba vocal atuni leki na aza wapi puisque c'est elle qui peut faire ça ngam nazo diriger les mais alors etaki ki ditoke kaka papa patron non akama nga mosala soki madame aye loba na ye patron ake bakangi patronne na bango mokonzi ya bino mokonzi na biso ah. il y a une histoire là qu'on doit remettre ça en ordre alors yo oyo mosusu ya nsima nayoki te ya liboso yayokaki bakangi patron eh, donc ça eza likambo moko il faut tozongisa yango na bosolo ah. etema na nzela na yango mpo ah. toboma makambo to baza kokanisaka ye moto asali yango Merci patron. Ok. Yo konza équipe ne. Ça n'a rien à voir. Ah, ok. Namoni olati ba noir blanc. Yo olati noir blanc. Non, ye alati noir blanc. Yo pe noir blanc. Te vite to imana. Ngai nakomisaka Congo te. Euh, sala sala mbwengi, yana kolia mbwengi. Mbwengi? Sala mbwengi wana. Batambisa ukauka. Ala mwamba. Yo mtu yini osala kama. Hmm, merci patron. Oyebi ke lobi motema na donc na ngai nakufa te na mesana so osisi mosala ozongi oye ndako tovandi tititi mais lobi vraiment zela yo ozoya te sila mpe akenda ye salon sila salon oyo ewumela ye lobi eh. Oh mais feki na wumela kaka ti nayebisi yo te se retrouver tala bato ya poto nakutani na Cynthia Mengi oyo ya Suisse oyo ya camarade ya nièce na nga Falon Mabo oyo ya Zurich wana ah, bango wana nyonso na ba Sevine ya Is talaka ba petit wana ndenge bazalaka bato ya idéologie Bokobenga nga te. Mais nazobenga ozoleka te tokutani na bamatumona Jenny Sandy akomi koyo bellissima ah ye moko aye na ba Oyebi ke nga akangaka telephone te po mobali na nga abengaka nga tango nyonso mais tu as raison hein chérie olingaka te nabima te eza koleka te batuni yo kutu na ya mopila ya mare kabisha azalaki wana ya mopila te moko ezoleka te Mon daddy n'aime pas que je sors, n'est-ce pas chérie? Oui bébé, oui, oui. Nasokola chérie, nasokola. Oh, kasi ko. Nasokola mon s'il te plaît. Ah. Nasokola. Semeki bovandaki bien te mipoani. Non, nasokola. Kasi harmonie hein. Nasokola. Nasokola. Na oyo Nico hein. Oh yo pe. Nga pe nini? Oyo eza epano te. Mabe nini yango? Ah mobali na nga ata eza pa biso te ni tete ya empoisonnement yaya. Mais nabali. Oza mutu na nga zala pe na ba limite. Obanga lisusu te respect ya bato eza lisusu te. Respect ya nani? Sila nakobanga yo mpona nika mobali na nga? Aza mobali na nga. Oyo ozokumisa konika yango boye. Oh, naza mobali na nga donc yo ozobanga kaka konike. Mais oyo esalamaka elekaka konika te. Nake nika aza mobali na nga. Mama yo lokola oza yo moko eh. Tala TV ngai lokola naza occupe nake konika papa ya bino. Si ya papa ba nani? Papa na yo. Yo nde ya moto ya bolingo. Eh mama nga asalela bolingo te. Ma copine elle est amoureuse. Makasi, je vais frotter. Naosepela makasi. Nika ye mama, nika na yo ye. Naleli yango mabe. Sala na nga te bima. Eh, bima wana sikoyo. Mayo ba olanda kuna bokesola bima na bina sikoyo bima, bima. Mes filles. Daddy. Vous savez que je vous aime beaucoup. Oui, moi aussi. Et, aussi. Et je vous aimerai toujours. Ouais. durant toute ma vie. Papa, j'allais te dire quelque chose. Je t'écoute, ma fille. J'allais te dire que tu es le meilleur papa du monde. Oui. Et même si on recommençait le monde, j'aimerais bien que tu puisses être toujours mon papa. You are the best father. Ah. Il y a mon papa. I love you so much, J'aime beaucoup. Et moi aussi, je vous aime. Vous savez, je suis fier de vous. Et surtout, vous êtes très très intelligente. Vous avez les mots donc, vous êtes 90%, vous êtes 95%, des 95, des 90. Donc vous méritez beaucoup. Tu sais quoi euh, On va inviter maman Nabino. On va inviter, on va inviter tout qui est dans un restaurant, euh, tout qui est dans Tu sais où euh, Dans le restaurant, il y a Jeanne Santel Kikit. eza restaurant ya eza na file hein, papa Jeanne. Mbala mama Matabisi Chantal. Ndi esika bokomona le prince Monzale. Ouais, ouais, aza na Suède, babengaki papa Lupango. Bomona ye. Ouais, oui, oui, il habite Suède et puis bomona Monzale le prince comme ça on va manger ensemble. Comme yo sepelisi ngai, yo sepelisi ngai et toi aussi. Moi, je veux seulement une seule chose. Allez, bien. Moi, je veux aller en Chine pour que je commence à parler aussi les chinois. Ah, papa, papa, c'est vraiment avec ses ses anglais. juste conquérir. She's Ouais, jealous. ouais. She's jealous every Ouais, time. Elle est jalouse. Elle parle anglais, moi je parle chinois. En tout cas, et toi aussi, Moi, je vais être en ma, ma Turquie fille. pour parler Yo pozo le turc, nyoko la alors. bato. Papa esoba azomona pasi. This papa, non. Mama eh. Mama. Oh. Yo botika porte pole moto aza te. Mama eh, papa. Babi eh. Oh. Moto aza te. oyo ndako apoele bato bakozanga Babi. Portail kuna, barrière polele, awa l'entrée polele. Bonso nde bana akoti aso ezeki moto mosusu. Meli, omoni nyama boma lideso azalaka na kati ya lideso. Nga nayebi nde tokola te yaya. Nga naoloba no sila aza mutu te. Bato bazotambola normal na bato bazotambola na problème na kati. Ata okangi miso na solo na bango eyebana. Et puis sila amona ngai, ngai namona na nga bango te. Aleki mpenza liboso na ngai na nkwa kosoli ka mpo nga namona bango. Ayebi ke nakokanga motema te yaya. Fongola miso. Eh, akokanga mobali no bongo te. Mpo ya nini? Eh, ata ozalaki lipasa no yaya bolingo ata lipasa opartage yango te. Okolaka malili malili, okolaka okende ti okomi mpe na ndako ya libala ka malili malili boyaya. Eh, nga nayoki motema pasi eh, nakolala nango te. Nakolinga te moto abeto masasi bongo makasi bongo mpe masasi yango nini? Tani ndeko na mwasi esika atiki trousse na ye. Ah oui, bakenda nde pressé. Bake pressé. Bakende pressé te, alava moto abosani yango. Bon mama aza wapi? Kobenga nga pressé pressé na telefone mama azobenga oyo yaka noki. Ngai oyo naye kasi yebisa mama ye banda nandi kobenga ye. Mama aza te. Papa mpe aza te. Limbisa nga yaya. Babi, nga aza camarade no te. Obenga mbango mbango beta mosala na osala te. Yaka mbango mama obenga kasi soki problème na ya olobi na mama aza te. Moto ekoma seki. Yaya limbisa ngai. Eza nango likambo ya grave te. Oyo eza ke nabengi yo mbangu mbangu oye awa enfin omoni papa na mama te alava bake ebembe bake mbangu mbangu bake enterrement moko boye. Mais problème eza nini ya na ngai? Na libota na biso toza kaka bana misato. Kaka nga moko mwa mobali. Yo bimi, nga nalandi, alava aye na nsima. Na boyango. Problème oyo eza kosopose na kati ya famille na biso. Yaya, précisément na foyer na yo. Yaya, ozo trouver yango malamu que mwasi ya libala oyo ba oyo aboti oyo bapesela ye mbongo mpo na ba, ba, ba grade na yo baposte na yo na mosala na yo yaya mobali nono alembi makambo ya kobota te ozotrouve yango malamu osala eloko oyo ozwi décision ya kosala okatisa batrompe na yo yaya nini esala o mpona eza calibre 12 yaya mpo soki ebeti ta direct ebimi bango na motema obika te fongola miso osisi. Nasisi yanga na ile information makasi. Bo nasisi. Eh. En tout cas, oyebi ke heure mona regretta nde toza kokolana na ngai aponelaka oyo vraiment ifasike souhait na ngai ezalaki osala ifasike mpo ozala vraiment ozala ata journaliste à la longue okomi ministre ya information Na préféré yango te yaya mpo na ngai ndo traiter information te madoni ngaka elekaka wa wa wa. Eh, tout juste yango otraitaki te omoni bato mibale baotama est ce que sila bakotama na semeki na ye te otraite information te alomemeli ngango na kibrite nango nyonso tala omoni yo elongo ngai naboyelako makasi ofuteli transport no oye awa mpe okozonga no ta mosusu na opio transport te songi songi donc oza na passion ya songi songi eh. mama sila ko aza ngai mwana mama na nga akosanga mabe te oyebi okobanda koloba banda lelo ti mokolo satana osila mpo na koloba te yesu oya mpo na ye mokolo oya te c'est depuis quand ofandisa nga obanda obetela nga bamasolo moko baintimité na nga moko na ndako kata nanu kata oyebi nga bien nga buzoba te eloko kutu mobali na nga akoki na yango te donc yo babi ofandisi nga koloba omena oh, aleki na yo te okozala na erreur après olingi okorige nzambe nzambe yaya bakorige oh, nzambe nabota te te bakorige nzambe bon yo mpo na yo lokola babota biso misato ngai lokola naboti bana misato mpo na yo ekoki te babi yo mpo koboto bakisi mama na yo bakoko te ka nga te mna kobakisa mama na bino bakoko problème nini nga na camarade na yo te babi ezala mbala suka mpo na bagrade na mpo na bagrade na yo mpo na misala na yo wi mpo na misala na nga nabuti de bana na nga misato bakoki ça me suffit bon yo olingi sikoyo nabakisela combien mpo na yo lokola yo kanga na monanga na oloba onga na répondre au moins mate ozoteya nga loba na lava vanda mwa mwasi atambolaka boye basente yo te obala obota ngai esu te oyebi age nanga nakomi nango yo bite kobota mosusu mpe nakozwa mpe zemi na age nakomi nano bamaso mpe nake bota nakufi bosepela lokola nalonge baovere na ngai ya nga moko babaki na nga naokata yango libumu ya nga baopasola sikoyo yo ezoso wapi motu kutu abota nga ndimi na ye mama ndimi na asepeli baide wana koloba nao te soki oloba kobetabeta monoko nde oloba wana te na oyoko te olekisi mama ntina jour vraiment tozokola tokolisi na bana yo ozaka na molimo ya songisongi eh. eh te pardon naboyi na nga kasi oyo trop facile yo baozwa koka boye eh, nga mpe natiaki yo garde du corps ya dadi te eh. osa mosala pamba mosala sans but lucratif ozosala Eh, merci eh, bino bato ya mbongo na regrete ne 1000 francs na nga ya banza bapesa ye nga ko nazali mpenza taxi mpenza matanga ta 207 o néglige information na nga sikoyo telema eh. eh, telema ko bima nde na rendre service oyo nde obengani naboyi service fo oganya yaka omoni elongi ya mwa mwasi oyo plus jamais atyaka makoni awa komakenga respect boye mpo ya nini donneur de leçon kepesa ngo mamateya bapesa na bahopitau te okomi naka na hôpital moko botelemi baluka bato bapesa baconseil bazwi yo banofuta yo salaire mpo nga mpe na demi nanga koyede yo oui oui akanda olobi no mabe olobi nanga mabe parce que oza impoli impoli oui okomi eye par rapport ya nini oza ya nanga soki napesi mama koza pe yo opesanga conseil eh, nga nakopi yo ovandi nango éducation ve mama nanga moko alobi na ngai eza yango bien eh. mobali nanga tosoyeni alobi na ngai eza yango bien babiso ngai mobali nanga tobebani mama ti babota awa mpo na nini azwaka azwaka idée abota bino combien abota biso misato bonso ye biso alongola yango mpo na oyebi biso mama nalongola yango yo mona oza idée te natuni yo oyebi biso nalandi lokola mama na nga mobali na nga mo asepeli nango me babi ovandi so mpo teya nga mobali no asepeli nango te mpo soki asepeli nango alinga koya te mobali no aya awa baparent na ye baya awa petite sœur na ye aya awa alors eza ida malamu te peut-être mama mo bauti na erreur mais oui formation donneur de leçon omoni yo banda lelo bosana passeport oyo osalisa na, na ambassade na nini na, na affaire étrangère banda lelo voyage eza te omoni yo ka nde oyaka na ndako na nga te koyaka mpe te kotya makono te banda na lipapa na yo ketch olati kilote short olati ti na, na moniere wana bosana so na ke voyage na oye nango Mutu po fanda ba Cameroun quelque part po mele fonga na tindelo eloko o po vanda osala ba staff na yo. Ya ozwa fu mbongo fini. Ya yo fioto, wa fioto wa fioto fio, fioto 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 fioto. So zali leki na nga na fino eshi moko. Po na mesa na mukuse na na fino. C'est pas grave. C'est juste un voyage. soki etangamanaki epoto na kokende kaka ata na nzela bandeke na mwasi nazali azokima na Allô Dele filet da yes papa. Eh, eh filet déjà yes. Oboyo oloba ne bongo filet da yes papa. Oui, ezanga vie de loin. Quoi? Ma, ma, kata, kata, aleve tiens la charge. Tiens la charge. Tiens la charge. Nini yango? Ma, ma, ma. Nani? Nini yango kasi te? Nini? Papa, loba na soki nini yango Tala na numéro soki ya abayeka charge esili. Nzambe, Nzambe likambo nini? Nini yango papa? Teresa, bana babalokela église. Alobi na bana bino bokende letanga na pakola fole te nazolanda. Nini te papa? Bana bakomi devant église. Omoni te bakokata sikoyo place ya Swendo. Sendwe, Sendwe. 207 euti boye etuti bana nyonso. Bana misato bakufi. Papa Teresa! Mama, mama, Je veux plutôt te dire ceci. Job avait tout perdu. Bomengo, bana, mwasi, tout. Akomaki quelque chose vraiment à jeter. Dieu avait permis que ça arrive. Mais je te jure qu'elle a fait histoire à Job. La Bible dit Nzambe c'est là qui est 100 fois ou 1000 fois, donc beaucoup de fois plus que oyo azalaki na mwa. Mama, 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 eh, eh, Nzambe, nazozela bango bakota. Mama, oza kokata mama kolela mama aleri asilisi ye ata nzela nzela olela ngai mpona yo banga bato to musa bato elobelelo te toleseko bakei osepeli osepeli lokola bomaki lokola bomaki micobo bosepeli babomi ya po anglais tokoyoka lisusu wapi na ndako oyo pepe topekende mpe ah watch up ah watch up oh, ayu facebook ayu facebook ayu facebook ah. Nazozela bango nakolela te nazozela bango bakota awa bakofutela nga bana na misobo yokulu eza complice ya liwa oyo bokomona ngai amemaka moto Bino ezali complice na liwa ba ezali chauffeur makada na mutuka ngai azali kuna kokangela bango na kati ya prince na boyokengela bango te ebaki okufa nango te na kati ya prince nde mosala ya kotia ngai ya kosala tika ti bakufi bakufi Mama, mama, Coco, happy birthday, cool. Happy birthday. Nakokata pa bato bazali baza kolela bana fana bana patra bana patra soki nzela ya degwe landa ata bazalaka mikufakufa ya bana ileki soki liwa nzela ya kalunga landa bana misato mikoka Ah, baleki baye. Balobi kaka moto alamukaki mama ebi naza wapi basuka ya mowei naza wapi ebongo motuka ndenge motuka wana etutaka mabe moto ya mwana moko epanzani tala bongo bali biso namona bongo ya mwana pato koto oyo eh, mama eh. nzoka toyokaka intestin yango wana benkola ah poumon poumon mwana ebimi na mutu mwana pomo naza kolela bana te naza kolela pomo mwana ebimi na mutu Si l'Éternel a permis que circonstances soient comme moi je pense, comme la Bible dit, tout concourt au bien de ceux qui aiment Dieu. Moi je pense qu'il y a quelque chose au Nzambe azolinga sala. Et je crois que Nzambe a consolé mon témoignage. Parce que moi, je peux bien te consoler. Tout le monde qui est là peut bien te consoler. Mais la seule personne qui peut consoler très bien ton cœur, c'est Dieu. Car lui, il vit au-dedans de nous. Sois fort. Je sais que c'est pas facile ce qui vient d'arriver. Si je me mets à ta place, je ne saurais pas être toi. D'ailleurs, toi tu es encore fort, tu es debout. Si c'était moi, peut-être à ce moment, je serais déjà, je serais déjà un cadavre. Mais euh, je suis en train de clamer ton courage. J'encourage ton courage et je te dis, continue à être fort. Comme ça, et nous serons toujours avec toi, nous ne te laisserons jamais. Nous serons toujours là et Dieu soit avec ton cœur. Car si Dieu n'est pas avec ton cœur, tu ne seras pas tenir. Donc, c'est tout ce que je peux te dire, mon cher. Sois fort en tout cas. C'est déjà arrivé. Euh, on en peut. Osola nanga problème eh Oui madame. Olobi madame. Yo ovanda. Oza na besoin osola nanga te. Oui madame. Yo ovanda. Ozalaka bana ti lelo. Liza grande fille ndenge wana. Mama na biso ye oyo kala mingi te azokola mpe omoi mpe bomwasi napesa yo ndoi kuna naza mama ya fatuma na mama na lisa mama na mama ndoi ya kalunga eh, pardon eh, petele so aza posa bana ke luka sika bota bana mibali nga te ozaka soki olali olamuki okoli I'm so happy to see you, Millie. Mwana nde mwana nde na yo wana ntango ozoloba anglais nga nayebisaka bino lere Donc yo vraiment na ba classe nyoso nyoso yo otanga na ba diplôme oyo otanga na français osomba na université na campus t'as pas envie de travailler Theresia est-ce que ozoyeba place oyo omemi ngai est-ce que ce que moi je ressens tout de suite na vie na ngai oyebi yango na na bana te bana bakufi et toi ma femme juste ici awa na nsima awa okobota mpe te donc selo oyo ngai sikoyo nakovivre comment ma vie c'est-à-dire que nakovivre boye ti avenir ezanga nango sens tu te rends compte que naza malheureux le plus mal, malheureux ya monde eza ngai nani aconseille yo te na expérience ya désir kabesa aza nango na mabibi bakomi na 29 ans ya libala bosembo je te croyais une femme modèle tu avais toute ma confiance et tu as détruit ma vie je pense que c'est pour c'est pour c'est pour la première fois et depuis ebobo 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 ebo engaganga awa Eza mbala liboso he nabota courage oyo he nasola na yo. He nayebi bien ke he mosala na nga eza ya ba ya ba mituka he kosokola he na kobongisa ba he ba pelouse. He mais madame he franchement eloko mpo nga na he namonaki lobi he nakobomba te he nakoka pe te ke he nakangelo motema elobi lokola Ezalaki dimanche et to travaillaka te et ba vieux na nga bauta mikili. Pasteur Dona Nzao et na le grand Djogo Lionel Kasota et babengisa nga na ville. Et tant tokomi na ville etelema biso awa e mosala ezwa biso e presque e semaine mobimba e natikaki bango e na profite sikoyo dona nzau soki na, na nga sikoyo. Yanga nini na kati na bango? Nayebi ata bato yango te. Sikoyo yo ozo expliquer nga nakenda bango wapi? Nde likambo obai nango obomba te yango wana. Eh non madame. Sikoyo nga na osala nini? Et ntango natiki bango e nakoti na boîte. E na boîte nakotaki eza lisolo te. Eke ntango mosusu ke e moto abeteli nga ou bien nayoki. E nga moko e na miso na nga e namoni mpenza e papa. Papa wapi? E papa kaka moko. E papa dada, e dada, e dada. E papa dadi, e didi, e di kambala. Excusez madame. E na kobomba te. E namoni vraiment papa. E na camarade no. E mama, e mama, mama Sila. Bato awa ndako ekomaki ya ba conseil, ekomaki ya église kutu ekosa. Patricia Ngimbi Nzunzi mwana Belgique ya solo ya Bruxelles bavandisa masolo na yo Yves Malala et donc ça veut dire que awa ndako ekomaki Yves aye awa lobi donc motu to azalaki zoba e bazalaki mayele donc oyo okobota te bana ngai bakufi mais sache le ngai na okufa boye te ngai non non wana il faut omona conséquence oyo neti ngai naomona mpasi ye awa patricia avanda awa patricia nzunzi patricia ngimbi nzunzi ngimbi nzunzi lipasa avandaki awa aconseilla yo papa na ngai avandisi yo baami na conseille okobota te okoki kobota na vie te loba nzambe eh, nzambe nzambe asunga nzambe afumuki mbangu yo omoni dadi na sila baopesa babizi nga moko eza te ke e moto abetelanga lisolo ekutu ntango namoni bango e nameki mpe ekoko ekoko ekobombama niveau ya bolingo wana ye nao namona yango te kata boni lokuta boye hein? na 18 heures yo kemona dadi na boîte dadi moto akende prière yo moni na boîte sila alala ye na ndako ayoka libumu mpasi na chambre na ye yo mona ye bango na boîte eh, tika tika papa eske nga mpena nakobunga patron obungi ye mpo ye akɔtaka baplace wana te dadi oyo yanga akɔtaka bisika wana te oyoki sila alalaki na ndako libumu esali mpasi ti ye oke salon awumeli ne mpe te azongi yo d'abord ngai natindaki olandaka bango osala suivi na bango nalobi nga bavie nanga babengisa ngai e na ville eh. nalanda bos te hmm. ekokota nde nakoti na boîte enangi naozala surpris e namoni mbala moko ngai namonako mwana malamu ndenge ozalaka na lopango ngai bi mwana aza mwana malamu nzoka nde yo ozalaka nde na songisongi boye omoni bino bato ya likukuma nzambe abotoli yo mwa maloba mpo olinga koboma mboka hein tala kaka na likukuma mais ozosala songisongi ngai natindaki olanda bango madame eza songisongi te na suspend nalongoli mosala eh? oui bafleur oyo banyama baotambola likolo oyebi kotia kisi nango te mituka osokolaka etelaka te mais mpo na kolanda makambo ya lokuta mpo na koya koinforme ngai yo moto ya liboso olongwe madame olongwe mosala elimbisa epuis te makende excuse madame limbisa esomoni ke nalobi mabe olimbisa nga mpo namonaki ke nakobomba yango te natika mosala oyo na vivre ndeni ovivre na songisongi epuis limwa liboso na nga excuse madame excuse vraiment elimbisa ngai naza mwa liboso na libo na libo na libo eh, eh, na libota na biso oyebi yo eh? kende sa 3 semaines na ndako epuis na okata omoni ndenge ochome na ndako wana na okata yo 3 semaines wana nyonso yo osala te ozwa salaire te tema epuis naokeli yo maka mpo na likukuma wana prochainement soki oye na bainformation na lokuta wana olongwe ya mbala oyo na mwana nzambe nasala yo mabe te j'ai ton amour bolingo nazalaka nango eza ti lelo mais Na jamais nakufa boye sa sa natika te elembo na mokili. Là je te préviens. Ah, mama, ah, mama, mama, ah, mabe makasi kaka aloba nga nazwi par rapport ya nini nga nazwi siko mene otango opesi rapport alobi nini Mais na bengani nga bengi nga garde du corps. Moni makambo nayebisaki yo. Sophie Tembe, eh. Moni makambo yango. Abe no tika, oza na preuve te. Pourquoi osamela makambo wana? Eh? Tokanga bango photo. Caro miso so mbale muna. Miso eza preuve te mama ozoloba na tina. Toke tozonga miso ozoloba na bataki mova. A comprendre eh? mabe bango. Ah! Wana eza yenga te. Po nga soki to nde tozala boye soki opesaki information na olekisa yango bongo te ata na koconfirme te mais na ozwa mpe légère te fo nameka na koverifie yango est ce que eza vrai obe eza faux hmm. mais réaction wana nga na amelina te moto moto nde akanisa makambo nde amonaka makambo na ye eh, je lève au sujet ochange sujet mpo ani mpo nazwi raison mpo mato eleka motu te yaya Tala, nabeto no lisomo na peso exemple. Eh? Omoni nga makambo ya bato na tia boye. Mpo soni nayoka na vie. Tala, Junior Sasa na Canada aloba bilobela mpo na Violette Dinganga na canne à sucre, mama na Disney. Yaya, soni oyo nayoka Violette ayokisanga soni na vie. Mpo na bilobela. Tina, Caro, Sophie. Eh! Donc eloko mosusu bokoloba te ezaka ya Melina bake gauche Melina bazonga droite Melina mais moto osala vie na ye osepela na bilengi ya vie na ye me nga na regrete soki bobengaka kaka bino misato kaka makambo ya Melina na obanda oya te fozala nyama to mbisi ya mai je ne sais pas olingi ozala nani Mais okoloba te même pas bonjour. Bonjour pour, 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 pour quelle raison Mais si un problème, tu sais quand même. Yo kende tonga ngai na turbo. Okende kotonga ngai. Est-ce que ozoposana kozotonga chef ngai naza mokonzi na yo pourquoi bozosala baréunion moko ezanga ntina Non, non, toi tu sais pas mon chef. Patron na ngai ezali Mavia, aza na boloko. Moto aza ko assumer intérim ezali leki na ye Melina. Mais yo oza Ma femme. Oh, madame. Kitisa na ngo. Toi c'est qui? Naseki te, nasipili te nde. Oza kokangela pato ya mutu. Mama azali wana. Papa zala ba réserve, naza na tina komona yo te. Laisse tomber. Tika nga na s'occuper na makambo na ngai. Fais ton travail. Merci chef. Nalobi na yo Melina c'est ma femme. Na minute oyo vie aza na prison, moto azo conduire Melina, Melina na mwasi na ngai, ngam na o diriger. Yo yebi te que 1 plus 1 égale 1. bokende kocriti yo oza na bamoma na yo mama s'il te plaît nazoloba na yo te nazo s'adresse na songisongi oyo bokende vande na kombo ya tshisekedi oh, oh. mama s'il vous plaît nalobi na yo nazoloba nazoloba oh. yo nyonso aza nango nayebi ye yo koloba nanga te yo oza mpani Docteur. Ah, quelle télépathie. Nga mpe nayepa na yo. Ah, docteur. kasi. Eh, ça va, merci. Vraiment, ça tombe à pic. Bon. Nabwaki lelo mpenza mpo namona yo. Comment? Nabwaki namona yo. Nga mpe exactement na Nakanisaki namona yo lelo après un séjour nasalaki quelque part ntango na ye en tout cas moto ya mibale nakanisaki namona yo nayeba évolution ya santé comment ça a été nini qu'est-ce qui a été non non évolution ya santé est-ce que basalaki yango docteur basalaki kosala nini docteur nayebi te comment ça a été euh, qu'est-ce qu'on a dit balobi nini par rapport ya Docteur, na comprendre te nga mobali na nga moto ayaki kozwa ba résultats na yo oyebisaki ye qu'il n'y a rien, je suis en bonne santé. Donc ba résultats wana yo otalaki yango te? Non docteur, mais lokola mobali na nga déjà ayebisaki nga ke il n'y a rien, ça va, je suis en bonne santé. Elobi elobi ngai sikoyo nayebi kaka ke na en bonne santé mais nazoyoka pasi ezo s'accentuer kaka, j'ai très mal. Naosala semblant po Non. Je n'avais pas dit ça à ton mari. Oui. Docteur Oui. Et qu'est-ce que tu as dit à mon mari Eh bien, na, après diagnostic, après ba multiples examens nasengaki yo, mm. euh, tu as comprendre par la suite que tu, tu souffrais d'un cancer de sang. Senga na ye, bondela ye, aluka yo pe luka mwasi. abotela yo bana bana nyonso baza ya kokufa eloko koluka yango wana osala na vi na yo yango wana kaka kotonga lisusu kitomina ligue des champions business ya mbongo chef soki okontinue ekokomanaka ma mosala ah, bana bakufa oza kopota te ah, mwasi aza mpane luka luka mwasi eloko kosala yango wana etanke humain tanke homme je te dis bakufa boyo bota. Ozotela ya makambo ya boyipwana nini? Yaye bakufa yo bota obala même pas yo bota même pas. Ampal. Na pata na ngai te na kuta makambo oyo. Je te dis ferme là. Olingi olingi ozanga na mbongo salaire kofuta na longo nde mosala sexe soki ameki ekoma na mosala Azaka nini? Azaka patron na mosala. Akomi nani? Nalobi nayebi eloko azoluka epa na ngai. Ce qu'il a fait, C'est quoi ça C'est qu'il a. Ba viola, tu vois. Eza violation à domicile. Ata baba akufa, yo nanu kufa te. Moto nyonso akufaka. Yo nanu kufa te. Papa, nazosana na bimisa libanda. Na bimisa libanda. Akosimba yo. Domina. Ah, maman Jean-Paul. Yo Jean-Paul. Patrice nyonso pia. Oloba na nani? Allez, monsieur, entre à la maison. Entre. Bima, kana ba. Bato babimisa ye. Nalobi soko olobi mosala osili. J'ai dit. Et puis nakei. Kakanda. Muke muke kaka mama bana bakufa. Muke muke abuma bana. Alongola nzembe, abaloli mutsopo. Ye mutu asala baupele. Ye mutu asala bui. Sikoyo mama ayokaka susi kaka mpo na bamaloba na bino. Écoutez-moi très bien. Il fallait pas intervenir rapidement parce que moi je préparais déjà un voyage. Il fallait pas intervenir rapidement parce que ça infectait déjà le cœur. Basali yango te. Docteur, ngai cancer. Oui, bien sûr. Docteur, vous êtes sûr que vous aviez dit à mon mari que moi j'ai souffert de cancer? J'avais dit, j'avais dit ça à ton mari. Même si ton mari ne t'a rien dit, même ton ami là, Sila, ne vous a rien dit. Sila aussi. Mais ils étaient ensemble. Docteur, peut-être que vous vous êtes trompé et que ce n'était pas moi, c'était une autre personne. Parce que moi, mon mari avait dit que moi, je suis en bonne santé. Mon mari sait lire. Docteur, il sait lire. J'ai tous les résultats dans mon cabinet. Docteur, ça ne casse pas des carreaux. Non, ça casse déjà. Parce que ça fait très longtemps. C'est la santé. Mais le corps humain a des principes. Docteur, Moi, je suis médecin. docteur, je vous le dis sincère. Mais qu'est-ce que tu veux insinuer par là? Je ne dis rien. Mais il faut vérifier l'état de la maladie. I-O, si ça évolue petit à petit, là, on peut faire quelque chose. Mais si ça, ça a déjà infecté quelque chose, qu'est-ce qu'on peut faire maintenant? Docteur, ça va. Comme je suis là, hein, je suis là en personne, qu'on aille refaire des examens. Ça va, merci. Je n'ai pas mangé, c'est bon, non? Oui, ça va. Allons-y, j'ai très mal. Tu n'as rien pris depuis le matin. Non, je n'ai rien. Ça va, on refait les examens. Parfait, même. Attends, bana ngai esalinga mpasi. Le monsieur qui tu as vu là, ye moto asali tout balongola tire bo mosala moninga na ngai nazosala ye et projet na ye mpe ezali balongolanga mosala jeu de réserve po jusque là la patronne vie aza na boloko mwasi na ye moto aza koassume baresponsabilité. Alors soki na agressé ye ezolakisa ke akokende mpe abeti lisolo nga mpe bakolongolanga mosala. Alors j'ai des réserves mais ye aza na niveau na nga te. Mais nakopermettre yango tina okita likambo tina suka. Naza humilié par rapport na geste na ye. Ye moto ahumilie ngai na vie na nga mobimba. Tu m'as rendu malheureux que je n'ai jamais été. Mais ezalaka te, mobali ezalaka boye te. Mobali ezalaka boye te. Likambo ya foyer na yo na mwasi na yo panza nonga sango kisasa mobimba. Moto akoyeba ngo ndenge nini? Apoza mobali te, Il me fallait la chérie. consolation. Na regrette ta consolation ya boye ata papa Philomène ata yo na âge nokosa biloko ya posali te. Na âge nini? Na âge nini? Oyo osali na âge na yo? Oyo osala. Tu m'as rendu malheureux, malheureux que je n'ai jamais été. Attends, maman, oui, si, si. Nalinga na ruba kuza. Nga ndenge nazali boye nazali tavarai. Makambo oyo ndenge eza koleka ndenge wana, ngai nazali wana eza kosala bino mwa kokita. Makambo oyo bolingi bokamatana. Ezali makambo na bino te. Boye sise ngai so naza koloba pakese, tozali deja na ndako, na bande na bino lelo te. Oyo bilamba ya pembe wana fali ezala ya mwindu. Ye nde ayi na milimu ya lili awa. Aye utika awa pa bino bokamata. Tobandaki mokolo kitoko, bosukisa yango bien. Ça va, moi je prends ma voiture. Furuganya. Fungola porte. Fungola porte nazobima. Docteur, excusez. Oh, oh, nini? Bon, papa, nalobi, hein, na ndenge ya mabi te. En tout cas, nazali te. Tibia eza kodéranger nga soko mwa mwa kisi nasomba tibia. Eh bon, oza tibia. Ah, Oza nini? motu. So nga na papa, docteur. Nalobi, hein. Oui, excusez. Excusez. E na ndenge mabe te. Oza. Oza vie na biso. Pe tomona ko ndenge oyaka na olingi oloba nini te. Et bon, nazala bref. Oyo ba petit na yo. Ata mwa emwa eloko mwa moke. Nga mutu nalobaki naza Eh, kobela papa. tibia eza koderange. Non papa, oyo eza tibia te, oyo eza mutu. Hein? Mais avant ozwa kisi to ozwa kisi, il faut omona médecin. Merci papa. Ça va? Allez, vous prenez ça. Merci. Et puis ngai. Ah, apesi ngai. Nayebisa madame. Ngai aza kobela. Eh, Oyebisa bon. madame. Siri. Eh, madame, keba ye, madame, madame. Ma patron nakanga mokolo mosusu mama kana sika Violette Dinganga bayana magloire ndeko na ye Dinganga bovanda baza kopesa bino concert balobi bosenga kimia ndenge ezali wana Nzambe azali na ndenge ibeli akoki kosala na mokili. Non mais le monsieur ake plus loin pona kofinga Theresia epave. Ake ake plus loin. Et moto alingaki makambo wana nyonso eza Theresia. Faute na yo moto okenda kobeta bango lisolo mobali azala boye te ata moko pafela makambo ya ndako mobali monene boye lokola poke kobetela yango baninga ye na mosala. Na makambo oyo eleki awa ata ngai moko soki kobima te na bato ya libanda baya kolobaka makambo oyo moto azali mabe pato aza kosala mabe aza na raison monene aza kosala mabe makasi mpo makambo oyo ekobima te ezali ya ndako naza kopesa ye vraiment raison na nkombo ya nzambe. Pas phénomène yo moko kende boye yo moko zonga boye oza opikasi na katikati to kasi makambo aza kosala ezali mabe aza moto akopesa raison kopesa tort moto soki asala mabe aza na tort na ye yango oyo papa phénomène sala mosala na yo. Merci madame. Nzoto esili makanisi makanisi mpo bato yango baza koyawa baza kobisa ye soki moto akuti kaka liluba futi ya nani ozali moto nzambe asali yo na mokili okei yo moko babandi olongola babiloko mosusu mwele pine ilungwe soupape ilungwe diode ilungwe okatikati nzete nyonso sikoyo bana mpe bawana motuka bango nyonso basili nzela bakei mabuta pikanga oza koloba ndenge na bana kotanga na bible ya témoin de jehova ezali kaka makambo oyo neti ya boye mama moko bakomaki na bible azalaki na bana bo ye bana na ye bakufa te bazali eh, madame akei bopesa mbongo mbongo ye nini di nazo invité bino mais bozo je ne comprends pas je vous invite de l'argent pesa mbongo yo pesi mutu pesanga mbongo yo maître mbongo ye nani pesanga mbongo mbongo ye nini nga na champion na maître ah, nabeto papa di mese ozosaka na nga pesa mbongo ah. nga na champion bosaka na nga namoni 50 dollars Ah, pesa mbongo pesa mbongo pesa na pesa pesa na pesa ye kaka pesa na pesa na pesa na mbongo panani eza pana eza pana pesa mbongo pana excuse busana papa eloko nini pesa mbongo ta bayengele oso bitumba bino yo otelema yo ta bayengele oyo yo oza 50 dollars yengele moko boye oza pa papa pesa pesa tozali baleki na yo pesa pesa na n'importe quoi boye pe te nini yango boye bakomisa ayo nazo invité bino mongo kaka carré na nga je vous invite ekiganki yango awa otyela bato neti kaka eno ekomba moko osengo mbongo epesa mbaa moko bino talo tala uvimba nini oyo chiffon nazo invité bino je vous invite je vous invite nakokamata na beti yo nabeti mosusu mosusu eboye pe te yo yambala suka nini yango boye oh. nga so naza biloko imposa oyo na mbongo ya docta omeme komosuko awa yambala suka yo yo ochoke awa maître aza yo ochoke basenga mo yo ozalaki te oyemba mo okomolobaloba bango mbate ezalaka pe te nini yango boye soki oza mobali meka soki oza mobali meka mona yo mona yo batala ngana yo buni nalinga ngo trop buni buni moral te yo buni petit petit na bia petit tala bui petit na nga aza yaya soki apekisi biso et puis yo nazobisa yo omoni yo tala tala nayebisi yo papa wa mokolo c'est respecté oleza papa papa nakozonga mitraillette osomona makolo ka mitraillette oza na raison oza na raison ngai te eza oza yaya na biso te champion aza noela 50 dollars oza yaya na biso tala mobolo oyo motu ya pasi oyo bino oza motu moko klaben bino nini embala suka yo nalobi ya yo nalambi loso mpo nasepelisa banyama ya libumu. Pio, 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 pio. Babenga na bango yango te loso. Fufu bilima okata likambo na nga. Nga nalambi loso.